amour du Congo, juste derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Ceux qui croient et contribuent au message du temps de vengeance. Premier jour, il y a début à Néo ya Sikapona Congo qui tombe le samedi. Naïpsa Gibino que samedi ezali mokolo oyo Nzambe mokeli na nyonso tango akeli andimi kopema babengi yango na Bible wa Saba. Saba oyo ba pharisien ba comprenaki te babandi ko détruire ko attaquer Christ. Ikolo na Saba ba pharisien ba comprena langage ya grâce te ba point mosusu ba comprena te alors babandi ko telemela maître ya grâce parce que alobaki na bango que c'est lui le maître du sabbat. Amen. Ba comprena langage wana te. Chaque partie attend ezalaka na ba langage na yango. Ba langage e protégeaka, e orientaka, e défendaka, e pambolaka. Chaque partie attend ezala na ba langage. C'est beaucoup na loi ya Moïse, beaucoup kuta ba langage moko ya Moïse, le langage de la loi qui protégeait les enfants d'Israël. Par exemple, gardez silence. L'Éternel combattra pour vous. Ces Égyptiens que vous voyez, vous ne les verrez plus jamais. On a les paroles et la protection. Il y a loi. Ce qui oye na grâce au Kokota par exemple, je serai avec vous jusqu'à la fin du monde. Ba parole wana. Je suis le maître du sabbat. Ba pharisien ba monango milinga. Avant que Moïse azala ngana zalaki ba parole wana na miso ba pharisien milinga ndenge moko lelo pe na temps ya vengeance ba parole ebele ya temps de vengeance ezopesa ba to religion milinga na miso lokola esprit tout set puissant lokola tout puissant Papa Charles tout puissant Congo ezopesa bango vertige ba parole lokola nous ne sommes pas parmi ceux que le diable détruira. On a ba parole attaque, ba parole armée, ba parole arme, ba parole force. Donc petit parole wana nous ne sommes pas parmi ceux que le diable détruira. On dit mieux déclarer encore cette fois protection. Ata batindi ba flèche wapi eye beti na loboko edendi esalini ekoi. Parce que nous ne sommes pas parmi ceux que le diable détruira. Et l'homme a pambola biso. Tango esprit akeli apemi. Amen. Tango Moïse aye. Alors bien éternel, je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Ande atindi ngai na libéré bino. Israël n'y a pas comme invoquer éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mais est-ce que Basuka qui cadre l'éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob? Il faut payer combo ya moto ya ko bimisa bango ekota wapi na kati. Bazo invoquer le Dieu de qui? De Moïse. Amen. Wana mystique ya bonzambe. Nzambe oya keli bato est reconnaissant. A éleva ka instrument ya salelaka. Mais à notre tour, les hommes, to minimiser ka instrument o nzambe azako élevé. To mona kango pamba. To considérer ka instrument mosus ya baninga mosus to pesi yango valeur. Ya biso moko to mona ka yango pamba.
aye tango aza kobakisa formule azolongola te azobakisa likolo ya loi ya Moïse abakisi ngolu instrument principal ya kokabola bonzambe bosantu nani Christ Emmanuel Jésus le Messie tala bakombo. Alléluia. Amen. Mikoma bato Yesu bakombo ebele. Mais bango balobi kake kombo ezaka moko. Oyo ezobikisa ka kombo a Yesu. Ata ignorance, ata jalousie, ata haine. Yesu ye moko na balangage na ye ya mateya a utilisé combien de noms? Ya solo bandeko. Ata bato balinga vérité te, révélation te. Oh, il y a un seul nom qui sauve. Parce que baki tanga place wana, il y a un seul nom qui sauve. Ti lelo nazotu na ba religion. Nazotu na ba pasteur. Ti lelo faut ba yeb sangai. Tangu anja kuta na Marie. Ya solo ayebisa ye ke mwana kobota komone kozala Jésus. Point d'interrogation. Ti lelo bato akolana ngai, bato na ata papa. Amen. Amen. Nazo yebisa bine loko moko bokanga. Bible oyo tosimbi. Utaki likolo te ye kokwe. Bakende pe na se amaite bakekuta mokanda moko basi bakoma bazwi. Ndenge Moïse akende zwa ba stable ya mibeko wana basi bakomi na loboko te. Biblia oyo ezali bato bavandi bazwi ba makanisi ya ba prophète, donc maloba ya ba prophète ya ba roi ya banani nde basangisi yango basaleli biso bibliothèque oyo tozobenga nini Bible bapesi biso bongo te. Alors tango bato ya mokili bazwaka eloko bake ko étudier yango na Rome na mboka ya ba grec wapi boyeba ke mwa bomutu ya bato pe yaka na likanisi moko ke to domine baninga mosusu nde bozoyoka ke baroi Baudouin ba Léopold II basangana ba décider bazwi Bible bapesi basango bazwi bamimpe donc moto azalaki neka soda bandi moko na balabala bazwi ye balubi kende koma moto na Nzambe na Afrique bapesi bango ba Bible baye na Bible banyokoli bakoko na biso ba désorienter bango ba bloquer bango nzela na Bible. Alors bakomi biloko ebele ba modifier biloko pe ebele tango tozoya kozwa Bible tokoya lisusu lokola ba aveugle te. Parce que tout le monde qui va côté la qui biso na Bible, va côté le biso na ba Coran, va même le biso sang. Mais bango moko bazali ko évoluer ndenge mosusu. Bazape na ba Bible. Biso to simba Bible lié to mata tozo salani tozo kit. Est-ce que Nzambe akiti sakaba? Oyo bakanga mi ne écriture na ye. Est-ce que faute ya Nzambe te? Faute na biso. Tozo linga kondima biloko sans vérifier na source. C'est pourquoi lokola toyako kuta na mokili ke bayanzi baliaka nzombo te bana bayanzi nyonso bazokola balobi pe nzombo moye balia ezate ekolo baliaka koba te mbembe te tango bazokola moye balia mbembe ezate po ezalaki loi moko banda bomwana eloko balakisaka mwana banda bomwana akola kanango aomona ngo lokola vérité ata bokosaki ye akokola nango bongo. C'est pourquoi bomona ka mwana so ake classe mais c'est na bango lobi 1 plus 1 égale à 3 ato yo yebse ke 1 plus 1 égale à 2 mwana ko boya akoloba messi alobaki 1 plus 1 égale à combien 3 nde biloko yo tozo vivre sikoyo. Alors comme Dieu est un esprit de tout le monde, est un créateur de tout le monde, biso lelo to yo kozwa Nzambe lokola ya ba européen lokola ya ba américain lokola ya ba juif nde bomona ba nyonso biso Nzambe apona biso te apona ba yuda ba comprendre le langage te ba tanga la lettre kiti
bazoyeba te ke Congo ezala donc ngonga oyo nzambe asala Israël ngonga oyo asala mabele ya Congo mabele nyonso ya 4 coins ya monde asala ngo na ngonga moko bato bayebi biloko wana te biloko ya pamba ya facile oyo amen nde nayebisaka bino ke bato nzambe aponaka bazala pene ya prophète principal oyo babenga majeur bazalaka bato ya premier degré ya première classe bazalaka béni bato wana fo bino bozala béni alors difficulté toza nango lelo na bapaster yango wana donc bakangami na eloko bayebisaki bango banda bomwana catholique a imposé bango mission a imposé réveil a imposé moto atikala nango ndozoyoka moto asimbi bible le seul nom qui sauve c'est le nom de qui? De Jésus. Mais akota na mozinde tatu na molimo santo ndenge David akende otuna nzambe ke Seigneur ba Philistin bazingi ngai bato bazo influencer na kebunda na kende opa nzambe alobi kende ake alongi ba pasteur sifika kalali alamuki aya simbi makomi a vérifier écriture te a ko invoquer l'esprit te a aider na ko yeba écriture alors papa pasteur donc tout ba komia weza bongo mais botala na yebisa bine eloko moko par exemple na Romains 9 verset 27 po boyeba ke bakomaki biloko kokoma bakoki kovanda pe bazui bakomi batali place oyo tokodomine bato wana ndeni balongoli phrase oyo ezalaki na barulo ezalaki na maloba ya bayekoli ale bakotisi ya bango po bayebi ke tanto koimpose bato wana maloba oyo eza ya nzambe bakosala ni bakondima or nzambe atambolaka na espace ya temps bible ezali awa ekomi lokola livre moko ya histoire tozotanga histoire alors tokobwaka yango te mais il faut pe tozala na bacteur principal batémoin oculaire ya temps présent oyo bazomemela biso sango ya ntango oyo vous comprenez? Bandeko, la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Nani akolinga lelo azwa liputa ya kala we pasuka lata ngwa banda otambo mutu nyonso azoluka lata bilamba yani yasika ata bato bakumisaka ke mituka ya kala ezalaki makasi oui mituka kala ezalaki makasi bakezwelo Mazda oyo ya kala ma Mazda wana ya kala wana ya soki 718 soki combien ba yelo na ba carburateur ya kala ba kiti pola za ya kala ti ba tshelo po za ya kala za makasi na Mazda ya lelo yoko welela nini po ya lelo za makasi te zo kasi ya kala ba lingite mi bato balingite kokota na message ya sika ba pikla kaka la Bible est le même hier aujourd'hui et éternellement est-ce que biso toboy amen biso pe tokotika te tant que tozoka mongongo ya nzambe ko révéler biso ko mema biso tokotika te Christ aye na grâce nouveauté ba pharisien balingi kaka makambo anini yakala bazo ya komemele mwana mwasi asali ndoma babete mabanga Yesu azebisa bango na sina changer temps jugement wana nkolo alingi yango lisusu te nkolo azolinga conscience ya motu esala ye moko asala ya kobomaka liso bato yo pe na masumu olingi oboma bato nzambe asali nini aboyi baocomprendre tante na beti bango arme ya parole oyo asala lisumu te kasi azwa libanga asala ni abanga oyo abomaki moto lobi coin oyo ayibaki lobi coin oyo alingaki mwasi ya moto lobi coin oyo awutaki ndako anganga coin mwasi atikali alobi kende kosumuka lisusu donc grâce ezalaki sika pona loi de même eloko ya sika eza pe facile te bandimango bande eza facile te yo si omona porte parole ya Weranson andima bano babimie pa Weranson te ya kondimaka Weranson ya Kofi akondimaka Kofi ba o bazobima akomona bango eloko te Sankara ke ndiko ndimela mwana zobima ya sike pa Weranson surtout babimaka na koswana jamais akopopola ye donc bato balinga biloko asika te yango moni ba locomotive na biso awa oyo bato mosusu babenga la locomotive na biso awa ezaka oyo ya milinga soki ezoya kuna bandako nyonso eza mopanzi ya rai
Ils ont ningan. La locomotive, il y a Kala. Il y a 1800. Mais, mon délai, c'est comme la locomotive. Donc, au côté avion. Donc, Makambwa Sikande, Bissotozan a besoin. Amen. Makambwa Sikande. Il faut innovation ezalaka. Il faut qu'on modifie makambo ezalaka. Il faut qu'on bouka ka terrasse ya kala botongi terrasse ya nini ya sik ezalaka. Ezalaka. Tala lelo mboke komi ndenge ezalaki avant Mobutu alongo. Donc na Afrique soki mokonza komi na suka linga longwa bilembo ezalaka kaka fo prince ebukana ba poubelle ezala na nzela salité na ba porta nda. Ezalo lengeni. Bamboka mosusu mokonzi so azolongo ville ekotika la ka bongo propre ville. Amen. Amen. Bandeko tolinga biloko ya sika. Amen. Nzambe asalela biso biloko ya nini? Ya sika. Tokota na Congo ya sika. Amen. Apocalypse aloba que j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre. Bongo te. Ibongo tokozala kaka na bilongi ba soda ya kala. Bilongi ba policier ya kala. Bilongi ba président ya kala. Bilongi ba ministre ya kala. Elongi ni mezolinga ka ezala ministre. Ezali sous na force ko sala te loko te ezolinga ka ezala mini elongi nuni bo mona elongi te boyoka ka voix. Est-ce que ezala kata bino? Sala kate. Alléluia. Amen. Au nom de l'esprit nouveau, la puissance nous a kalato enterré. Amen. Regarde, muto ayebso que Dieu ne change pas. Dieu ne change pas, ils ont une explication. Dieu change aussi, ils ont une explication. Dieu ne change pas. Tout ça, c'est la loi de Moïse. Acteur Moïse. Bon côté. C'est quoi les change à côté? Tu vois comment les choses sont longues à Yesu ndengeni. Comme à Yesu yego bima les choses ndengeni. Et to comme la grâce ndengeni, Dieu ne change pas. Bana na Nzambe, Dieu change. Te bete la yema bo. Amen. Dieu fait quoi? Change. Dieu change. Ce que Dieu ne change pas. Comment le prophète va promettre que makambo ezo ya libose ko ya? Parce que Dieu ne change pas. Alléluia. Amen. Ce que Dieu ne change pas, Dieu ne change pas, Dieu ne change pas. Tant Moïse azo yebsa que ce qui okolongola liwa oyo te ngai pe longola komo na ngana kati ya buku ya bomo. Dieu ne change pas. Asala ni? A change te. Alaki Israël, ba Abraham, banana bino ba kokende bo wumbu na mboka bopai. Sima ki bo wum na obimisa bango. Ba ke bo wum, ba olongwe bo wum. Eza changement te. Changement. Ndeti na bozomo na ba pasteur, ba ote ya Dieu ne change pas, alors ba politicien ba lebi comme Dieu ne change pas. Biso tozala tous les jours na pouvoir. Non? Parce que Dieu fait quoi? Il change. Biso to lobi, Dieu change. C'est quoi ce que Dieu ne change pas? Comment Moïse a bien qui est éternel? Yesu aye ko belela ye Père. Vengeance aye ko benge esprit. Comment? Alléluia. Amen. Ce qui Dieu ne change pas. Yesu a matin na kulus na bapota. Tant ba kondia ye ko bim. Pote ezalaki? E kauka kite? E kauka. Siko. Dieu ne change pas. Pote kauki ndenge. Faut abimana na kile zo sopanati. Alléluia. Amen. Bandeko bo pambolama. Amen. Bible ba komi ango bato ba vandi ba okanisa. Et ne pensez pas que na bato ba réunir Bible. Ba ngonezo bazali ba sang. Bandoki bazala ki pe wana. Bo kirkiste pe wana. Ba osala ngona sens ya commerce. Ba teka ba zo mosolo na bango. Vous comprenez? Ba osala ngona sens to changer boto modifier boto dominer bato mosusu. Nde omoni biloko ebele ezawa ekanga bomo ya bato ekanga d'esprit ya lobi nga na pona bato nyonso baza ya ngai bokende bofongola bango na basinga nde boyitoye tozofongola basinga na liyebisaki bino ke bomona na eloko te bokomona. Alléluia. Amen. Totambol na bino te toko sala ni tokotambola bozela bomoni nanu te
bomoni na nte mindele boko fukama boyoka ka nasam mindele bako fukama o conférence na mboka boy mindele bako sala ni bako fukama ba plein ba musicien ba sala la cabine eza moke boko mona ba caméra ya mindele ndenge ko tambola ka mbangu ezoluka yoka prophète ango azolo ba makamni déplacement ba congolais ba koya ko sotoka soki to yebaki soki to salaki nini to yebaki bomona te biloko mosusu epa na bino bo néglige yango me bokena mboka mosusu eteka ba joueur mosusu na mboka na bino bo mona epam ake na mboka mosusu akesala succès bomona te pasteur mosusu bobando mona epamba na église pasteur titulaire konyokola kai a déplacé na yake Angola kuna fongoli talaka fombe église elekeli bino amen mais boyoka Esaïe 9:27 boyoka koto ndenge bakomi Esaïe de côté s'écrit au sujet d'Israël na Bible awa na Louis II bakomi bon Esaïe de côté balemba lobani Esaïe de son côté machine a komaki mabe a commis des côtés soki oye awa na Bible eza na téléphone bakomi Esaïe de son côté mais oye awa na écriture oyo bakomi Esaïe de côté pour vous dire que makomi oyo Bible ewute likolo te koi bato basalaki nini bakomaki siko soki erreur esalemaki awa nini ekozanga pe que balongola parole moko oyo prophète alobaki 1 2 pourquoi vous invoquez esprit lelo nazoyebisa bino yesu o bato nyonso bazoluka aza nzoto to esprit bandeko ntango asekwi na nzoto ni esprit ntango asekwi wana esprit ata bomoni ye boye esprit po azokota na mire abimi kuna nzoto ekokota na mire azokota na mire azosala ni abimi bakangi ndako bayekoli bavandi mwana mobali aza na kati dès azokota na kati wana azoyebisa Toma yakao yakotya misapi amen grâce zwa nzoto oyo kende ata na piscine kweya soki okoflote okozinda tum mais nzoto oyo aye oyo ezoya likolo ya nini ya mai akomi flotter okoma yo lobaka esprit baso yebe loko te bandeko a Vincent baso bandeko a Pape Jean-Paul baso yebe loko de bandeko Yesu tolobane cette fois merci tolobane cette fois incomparable tolobane cette fois sainteté à ton nom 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 amen bandeko nalingi kotalisa bato lelo ke nzambe oyo boyokaka baoloba nzambe eza lokola journaliste moko atoninga motuna ale papa Charles yo ndenge nini obengaka nzambe esprit ayebisi journaliste mama moko kena poto alebisa omoni moto pasteur azoteya aloba kaka nzambe Dieu créateur
alobaka Yesu te aza ya Nzambe te. Amen. Botala ndenge bato ba deformaka makambo. Nazi yebise journaliste mama. Sikoyo koloba nini na Yesu alobi ke ceux qui me diront Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. C'est-à-dire ceux qui me diront Jésus, Jésus n'entreront pas tous dans le royaume de qui? Des cieux. 1, 2. Ne bandeli ya makambo yo. Ezalaki Jésus? Dans makambo yo ebandi. Ezalaki Jésus? Ezalaki Dieu te? Ezalaki créateur te? Siko lelo mama wana linga ya kopekisa biso toloba Dieu créateur. Or, ce qui ok c'est comme ça bakoloba, Jésus wana c'est lui le Dieu créateur. Maman yo ndoki o monde de formation. C'est pourquoi qu'on semble la Nzambe. Ezaka secret ya yo. Tant bazolo ba ke Yesu Belzebul. Est-ce que nakati na zali Belzebul? Bazana ba démon. Est-ce que bazana ba démon? Bato ba bando traiter bazana ba démon. Bangonde bazana ba démon. So bazolo luka ba baby sa réputation na ye pour bato ba kangama na yete. Oh makamba molimo eza mystique. Amen. Eza mystique. Oko kendo yepsi batke papa Charles wana bozo mona nganga papa Charles wana boy. Oyepsi pe moto silisi. Papa Charles bata yebite ke kuna oko sele makamba. Muto ka oyepsa ki alali na butu. Amoni banjelo ba yeba chele mate ya nanga. Ta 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 ta. Ayoki voix elobi Charles wana mwana na ngai. Ngai Nzambe mutu na sala ni na tinda yi oyo akoyokele te akokufa. Tangu muto akolamoka. Akoya na ngambo na ngate. Akoyokela yo po lobi makambo wana. Le monde spirituel est un autre monde. Alléluia. Amen. On ne se moque pas de Dieu. Ce qui osimbi bakisi na nzelo ekobima. Ekomonisa. Si Nigérien moko pasteur akezo bakisi asala succès. Deba Nigérien bayaka pe ko sala succès wana biloko na bango. Ba Congolais balinga ba pasteur bakisi. Oya bakisi te balinga bango te. Balinga bao ba osakana na bango. Ake nganga pesi kalebas moko bo banzungo ya mabele wana. Abache biloko na kati biloko ngo koma bangusu bandeko. Epola bakanga ngo bitendi ya rouge basali. Nganga yepsi ke fo kondango botala bozoba. Na batango bakendo zwa kiseli bazamvute. Oh, kundango na ba environ ba 4h du matin. Tobima ba 5h timola libulu na mopanzi église na kati pete okokanga ba porte libanda na porte d'entrée. Na ba erni 4h bat bazala balali to balamuki. Tala na niveau ya ngango yi. Amonte ke ezala ba sambwisa yi. Nganga yepse lata lingwanda. Oh, aniati lingwanda. Mwasi na yebi, bana ba yebi. Mutako pesa moninga conseiller. Soki mwasi malama kotuna papa na 4 bako kanga yo. Église lelo eko panza. Na mwa bandimina za ina bango ya voix normal mwasi 200. Ya zo linga bakisa ya voix anormal bako ma 3000. Asomba jet ya avion. Bande kwa Vincent. Ba pasteur toi ba politicien te. Ba politicien ba somba ba jet avion pour ba bomaka bato. Basomba ka ba avion banda ko minene po ba yibaka. Biso to yibaka te. OK, lugo somba jet avion ya nini? Sio ko ya Nzamba lingo somba avion, osoko somba. Mais soki ezate ya nini? Sio mbongo ebele bo mona makila ba. Pa pasteur amonike nganga lobi ba ko mona yo te. Mystique ba ko mona yo te. Aye pa une. Mondimi moko azale kuni esprit ka etape ke na bima 4 na ke ne ko sala intercession. Ye wana zoya. Akota na porte église ba kiti biloko ba otimola. Pasteur azoluka akotsa. Oh pasteur na biso. Oh biloko na atala go. Aba agangi. Bato batonda kate batondi. Mboka mo. Ugo botala combien kondima bato ezobo ya Yesu bakoya kolobe donc ba pasteur nyonso baza wa bato batondi biloko na bango wapi yango
de réputation ya biso bato na nzambe za ko beba à cause ya kamwana moko boya ki ko simba biloko. Soki nzambe apona yo comment on a pasteur akotombola yo. Amen. Ndeto yembaka Alléluia, Alléluia, Alléluia na nkolo. Atandele tokomona loboko ya nzambe na Congo. Soki nzambe apona yo okokoma. Ata ba faiblesse elati yo na nzela mais okosala nini? Okokoma. Tout le bané cette fois merci. OK? Merci. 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 Tout le banaye cette fois il n'y a point de Dieu comme toi. Totatoli. Il n'y a point de Dieu comme toi. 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 Ezala na Amérique na wap oya kokana esprit. Azate. Esprit abatela yo. Amen. Apambola yo abundela yo. Amen. Atambwisa biso. Amen. Quelles que soient tes faiblesses, ce que au boyi idolâtrie, au s'agenouiller te devant banzambe mosusu, akomati songomba, okokoma na suka ya nini? Nde boyoka kike David Ndumba, mais loko ebikisaki ye, abando chama bolongo na yete na ndako abanganga. Amen. Amen. Nde na yembelaka ye, yozali nzambe, yozali nzambe, yoza elonga oyo abundela kanga. Apambolama, apambolama, oza elonga oyo abundela kanga. Akumisama, akumisama, oh, akumisama, oza elonga oyo abundela kanga. Ndebo yoka na lobi, oza loboko, oza loboko, oza elonga oyo. Tala, au problème. O bapesi osango ke bandoki basali complot banganga na bakachera Congo bazuluka papasa ngana tie genou nanga na bando ye manzembo. Esprit tout cet puissant, esprit tout cet puissant, esprit tout cet puissant, yoza elonga na ngaye vraiment ata obimisaka moto na motu olonga ngai. Ah lokota. Alléluia. Amen. Ata baza ba locomotive qui tive ndenge ba lobaka biso tozali moto esprit tout set puissant. Intimidation ni bobanga nani nganga kisi azali na mboka o mboko ezala bo non banzo ya nzambe nde ko piquer bango tobola bango misu na matoi. Amen. Amen. Banani bazo bunda lelo lokola biso tozo bunda bituma na bato bazana manduki tozana ko neutraliser ba puissance na bango boko mona bango les choses sina yebisa ki bino le 30 juin fini fini au nom de l'esprit fini makasi sili bango au nom de l'esprit miso etoboki mato yekangami nzoto na bango ebeli bako bouger te. Ata communauté internationale eza complice contre biso barasini na bango banzete na bango balona to pikoli yango to kausi yango ndenge grâce a kausa ki nzeto eboya ki kobota mbuma kola ba politicien bazo bota koboya kobota mbuma po Congo ezala Congo ya nzambe banzete wana ekauki barasini ekauki matiti ekauki ekweyi yoki ngai. Amen. Bazate? Amen. Amen. Mosala na bato izeli kofinga o bofinga na bino e ngana kangama na Yesu. Mosala bandoki izeli koloka o boloka na bino e ngana kangama na Yesu. Ngana kangama na nani ngana kangama na Yesu. Ngana tingama na nani bandeko bazolanda biso soki moko aza na moyen acha moyen to sala album banzembo kitoko
totuna mokili totuna bakonza mokili nzamba akeli biso apesi biso nyonso abomi biso te sikoyo ekoma na tour na yo olingi oboma bato otikala na diamant okosololaka na diamant nde toyemba pourquoi tu m'as trahi, pourquoi tu m'as trahi, je n'aurai plus confiance aux hommes, je n'aurai plus confiance aux femmes, parce que toi tu m'as trahi. J'aurai confiance en Jésus, à la parole, à l'esprit, parce que lui ne trahit point. En réalité, la voix du peuple, en réalité, n'est pas la voix de Dieu. Momentanément, la voix du peuple, momentanément, n'est pas la voix de Dieu. Oh, boyoki, ce que ça que voix peuple za makasi, mais les déjà tous beaucoup. Nde bozomona que voix ya makasi, la voix du prophète, la voix de Dieu. Amen. Piso tozawa, tozate que nga soki na organiser marche. Nkolonkolo asungi ke pasi na mboka na organiser marche. Marche. Oyo te ba catholique baloba marche. Cardinal na kati ya couvent. Wana te. Oh, il dépêche marche. Ba konza il dépêche na kati ya ba benga parti na ba benga siège na siège. Oh, PPDO marche Kabila na wapi na bureau. Yeso lo ba marche. Yezala na bureau. Aoti na bino boke wapi. Le bon berger c'est celui qui donne sa vie pour ses brebis. Les jours que nous organisons marche na mboko bo mona nga moko liboso. Amen. Amen. Marche eza marche boye ba beti gaz peuple akimi. O la voix du peuple, la voix de Dieu. Te nga moko wana. Bo beti gaz na bino na kufa wana. Boyoki? Soki gaz ebomaka ebomanga wana. Soki grenade ebomaka ebomanga wapi wana. Soki maya moto eboma nga na kukufa wana. Boyoki? Amen. Nga na organiser marche. Nga moko liboso. Bino nga sima. Nazoya. Soki basoda babetanga wapi wana. Bino nyos bomona ke ya solo babetaki ye pona biso. Babomaki ye pona banani pona biso. Do biso to ye babeta bakanga baboma to bika pona Congo sala nini ebika pointre. O kimane exilé kuna baboma kabat rien. Na ko kimane exilé te biso awa. Amen. Mubomi wana aboma kasala ni aboma. Aboma. Amen. Amen. Babomaki Yesu nekulus nasima batondaki bandeko moloto bake nasima bitumbe sile pana bango tangu babomaka batinda mi nzambe bake yaka malédiction bomona pasteur surtout net biso ba oyo soki osopi yanga makila okangi onyokoli komona pasteur yoko nyoko maya koleka 3 jours onyokolinga boyoki ako nyokoma makila neko sopana koleka o ba sopela inga na opesa un exemple ndeko ale moloto akofi akenda te bandeko chebe ya bakenda te ba mamadu basalani bakenda te pasi oyo lelo biso tozomona bango bazali aso lobi ke na bomi yake de biso totikala kobonga nani abongi donc inutile de tuer yango na loba tika moto na moto ndenga yaki azonga. Celui qui verse le sang aza ko accueillir complication azo créer ba complication na nzela na bana na ye. Vous comprenez? Mais prenez par exemple Obama qui n'a pas tué les Américains. Boy, abomi bangote. Est-ce que Obama ko boya ko tambola? Abanga. Bana Obama bakobanga ko tambola. Mais pona ni bana ba konza Afrique babanga ko tambola. Pona bango moko babanga ko sala nini ko tambola parce que il dit peuple na yo babomaka yete. Mundimi o nzambe apesi yo pa pasteur babomaka yete. Balukela kaye solution. Amen. Amen. Bon Nzambe ya pesi biso papa Charles instrument na biso ya bien ya kobate la main ya solo
tout le bon esprit incomparable cette fois. Tout à toli incomparable, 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 incomparable. Ndebo yoki toyemba kankolo alingaka ngai na bondela ye. Pwete akokisa mokano na ye. Kolo Yesu alingaka ngai na bondela. Oh, pwete akokisa mokano na ye. Esprit alingaka charlelo asalela ye. Pwete akokisa bonzambe na ye. Alingaka ngai na bondela. Oh, pwete akokisa mokano na ye. Zambalola alingaka pasantu na ye bandi mela ye. Woli susu alingaka mabota na ye bangu mamela ye. Ya solo pwete akokisa bilaka na ye. Kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye. Oh, pwete akokisa mokano na ye. Oh, kolo Yesu yo zanzambe ya. Yone yome makamitema epa ya tata. Kolo Yesu yo zanzambe. Oh, ame makanga epa ya tata. Amen. Alléluia. Amen. Kobika na yo efandi na révélation. Amen. Tika bango balobake kombo kobik sezaka moko ya Yesu. Biso toyebi ke Yesu wana azana ba vrai nom. Oyo nano pe boyoki te. Il y a des prophètes bakoya simana biso. Bakomemela biso bakombo mosusu ya Nzambe. Bakombo ya nguya parce que Nzamba za Nzambe ya révélation. Ce qui balobi ke kombo ya Yesu tika lika wana, c'est-à-dire ba bloquer révélation. Nzamba ko ba ko révéler te. Or alongola batona éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, amemi biso na Jésus, amemi biso na Emmanuel, amemi biso na lumière, amemi biso na Père. Bon, pourquoi pas longola biso na Père, a comme ça biso ba tout puissant, ya tika la tout c'était puissant. Mais est-ce que conflit est la entre ba prophète? Ndito tuna ka mokili. Peto tuna ka Nzambe. Soki asali te na mboka lokolo oyo. Nasimba kisi nini pona vina ngai bongae. Hein? Wana prière à Congo. Nasimba kisi nini pona vina ngai bongae. Nakota ndako nini pona vina ngai bongae. Kisi na simba te. Dekolora yemba. Simba te. Hein? Loge na kota te. Kisi na simba te. Kolomoko to vandi. To nyokoma ko bondela pona ser moko na Allemagne. Abando bela motu. Mais ser wana mokomsu satana kotie. Amona biso pamba. Nyokami ko bondela pona ye na Allemagne motu papa motu tozo bondela. Kolomoko ayao tonyo kwa minande komoko o telinga na vandi koto yo eza passe eza cher bolukila ngo hotel na bandal ndeko wana ndeko nanga moko ache voiture na Angers nga pasteur moti nanga na lukila hotel j'obéis pasteur j'obéis. Beaucoup de pasteurs ne le feront pas. Tozana poto azotindanga na zotos parce que tozana esprit ya komikiti. Beaucoup de pasteurs au sala OK tinda pasteur OK ndekuna pardon salelanga bo jamais mi biso totosa papa bengi langa ndeko nanga zana campus obonde la pona ye na bengi na unité na ngai papa mwana mwasi wangu toke lukelo hotel mbongo ya ye akofuta akoti na hotel avandi tsoka na ye koyeba ngo nsima totelemika libanda boye tobongisa bateri ya motuka ya frère wana tomoni moto moko azoya ya mokuse ya mwa taille moyenne ndombe boyebi ndombe mwindu piu alati linete
bande kona yebi ete nzoka mwana mwasa bayeba na gena mwana mwasa zana oyo hotel oyo awuti poto biso to yebite mwana mobali yango ndoki occultiste ndenge ye moko aloba Rose Christian aye kaka papa to yebani te to bongisa batterie aye kaka atelemi ata bonjour ezate alobi c'est toi monsieur Charles ngape Nathalie ye na manette ngape na lati na manette molimo tout le monde en a bien Nathalie tina alobi oui c'est moi monsieur Charles c'est moi. Il s'agit de quel esprit que toi tu parles? C'est de l'esprit tout cet puissant. Alobi, attache-toi à ton esprit là. Koti Kaete. Je suis Rose Christian. To bandi ko landa be mission na yo ezala na télévision awa ezala na internet. To luki yo na ba dimension nyonso. To joyote. Avant te ba livre nini yo fongola. Na yepse nga moko na livre. Livre na fongola ka nga moko. Na kanda nyonso na miso ndeko nanga Blanchard. Alobi kanga mana nzambe nwana. Je suis Rose Christian. Je viens tout droit na salle na biso de prière pour nayo. Sambinalo. Ndeko Blanchard a epsi yaka o participer sikoyo ye même saka ba prière ndo yako yo. Siminzela sali nini? Okay. Quelques jours après, mwana mwasi oyo abandi kofinga moninga oyo atelaki motuka na disposition na ye. Mosali anza. Ngape na yebite na yiko monaka ba message. Obino boza ba pasteur dokuta pasteur no yela kinga wana natuni ayibi yombongo hote asali nini alingi yo hote asali nini obanda kofinga papa Charles yo qu'on respecte au lieu banda ta message ou informer nga si y a un problème non abandi kofinga tout na poto pe ben poli bazala na découvrir les jours là après a commis qu'il vous la reconnaissante. Notre vie est à la $50 oyo bat va pesa biso. Il faut battre ba Hollande biso ba yé. Notre vie est à la $50. Amen. Amen. Notre vie est à la plus coûteux et plus important. Ezana bato oyo balinga alinga kufa na 2016. Mais akufa kite po akangama kina mosali nzambe songola. Alobi tumba nyonso yaki nzambe ya mosali wana zobare bato bayeba ate. Mais avant kutana mwana mwasi wana alors j'ai compris que ça comportement na ye. Ayisinga papa kutana zala ina prophète moka bando kambanga mais prophète wana ndoki. Ayiko petro prophète mususu azala kana Belgique aya wa ko prier na ndako na ngai papa yepe ndoki papa mama na biso moko ndoki papa bandeko na ngai bandoki après awa biso lisusu toko tozoko mabanane bandoki akebenga musala nzambe moko donc yeso azana musali wa lokeli problème tango kanga mana musali mususu ayepse wana ndoki. Donc, kebenga prophète moko, azabe prophète te yakape. Prophète wana tokuta na benga, oh, sœur tel en Allemagne. Ayepsenga que bozana bakisi, bo escrokaki ye, bo. Nga moko na yeko bengi na tuni mama. Yepsanga nani escroke yo. Ngai to oh yote
nani mosali oyo tozalaki na ye escroka yo nani o te escroka nga te me omoni mutu oyo ayaki mokolo bobando bongisa motuka occultiste wana kasi nga nayebisaki frère na yo wana ke wana nde mobali alingi abala ngai sikoyo frère na yo ayebisi nga ke wana aza mobali ya vi na yo te nde kanda nyonso mpo mosali na nzambe ayebisi ke wana mobali ya vi na yo te il faut mosali na nzambe ayebisi ke omoni baflere oyo ezokweya wana omoni linete alataki wana nde mobali ya vi na yo nde eloko bazobenga frère oyo escro biso bescro toana bakisi mpo frère oyo ayebisi ke wana mobali ya vi na yo te so ndimi te ka mobali ya vi na yo te yo continue relation na yo ya kofinga biso nde nakota na prophète wana alobita nayebisi pas prophète oza prophète va vérifier soki naza na nini na bakisi tuna ye bien soki nga na escroka ye 2 azalaki na prophète tel oyebi mpe prophète wana ayebisi nga prophète wana aza na bakisi azalaki mpe na prophète tel alobi aza nde mosalobi nayebisi omoni yo mpe bovandaka mwa bien aotindelo mwa $50 sima quelques jours akomona prophète mosusu na internet akokangama na ye ayebisi ke yo mpe oza na nini prophète wana azwi mayele le diable azaka ya kodepose boye bandeko nayebisi bino ke banda na banda mosala oyo na bunda nano te na ndoki alonga ngai nanu te loba amen loba amen c'est ça témoignage depuis na bandi kosala nzambe na frère Patrice tilelo nanu te parce que j'invoque un esprit tala libende ya makasi kombo na ye esprit saint véritable tout c'est puissant yenda azwi banguya oyo ezali na loi ya Moïse oyo ezalaki na grâce nde nyonso arevêtir biso bandeko lelo bacomprendre te bakocomprendre biso ntango bakembango baoprophétise bato babanda olanda bango te mais après combien de temps lelo bato basali cercle tout autour ya kimbango combien de gens mais oyo bozomona ekozala plus ke oyo ya kimbango oyo ezala plus ke oyo ya moloto makambo oyo tozokende bomoni na tokoti na baphase oyo te koka atamboli bokomona na mindele bakotambola baveugle ya mindele bakomona ya bato mwindu mpe bakosala nini to bakomona tokokoma na banigeria oyo esika bapaster bakozwa bakisi tolakisa bango nzambe tokokoma na Israel oyo esika bazoki ekota baloge tolakisa bango nzambe Israel eningani nanu te ekoningana komona pasi te basoda nani basali mosala te bakosala mosala ya sécurité tozoya bakosala basali nanu mosala te basécurize nanu bakonzi te basécurize mpe nanu bato na nzambe te bozela bapolisier bakolemba alleluya nde mokolo wana bokoyeba ke succès ya solo eutaka epai ya nani nzambe kobanga liwa te liwa azali kademo ya moke yesu alongi ye ne koloso eza na bato bakanaki koboma biso bazokufa avant po biso mission nanu esili te soki mission nanu esili te okokoka te eza na bato bakanaki koboma papasa bazokufa avant na groupe na bango bamiso baokufa bamiso baobela bamiso baotikala po batémoigner tala toluka ye boye tala batinda biso boye tala tosalaki accident lelo nazomona motoka moko remorque moko esali accident nzambe ya épargné bato na nzela bandundu to ya bakongo namoni remorque esali accident il faut nzambe épargné ezala bato bakota na batrain ezala bato bazokota wapi namoni vraiment accident eza bandeko na biso na poto partout nzambe a épargné bango donc eza na accident moko ezali ko se préparer amen amen donc kosambela nzambe te po bato balobi koboya pe nzambe te po bato basali nini balobi salela ye po oyokaka ye salela ye po okutana na ye po asalela yo landa ye po kokoma moment moko bato nyonso baboyi nzambe soki obanda osalela ye po na bato wana ntango balembi yo po osani
C'est pourquoi ndenge bomona na te yakao souci nange ezalaka te bato batondawa boyoki amen souci nange ezalaka moto ayoki nga ayebi nzambe abongwani ata asali mobembo ake wapi aokende na nzambe. C'est ça mon souci. Nga na yate na oluka succès soki na lukaka succès awa déjà kalambele bato batonda. Il y a des gens qui m'appellent papa ozawa na opesa adresse te pour na yebi ka ayeli na yete ko bongwana azoluka nga na likanse mosusu na opesa adresse te. Amen. Bon mon pasteur soki bolingi esike tonda etika monene tonda boko mona ngo na second izana likamzamba asalanga na zana kozela likambo na yeleka. Amen. Bon mon pasteur boza bien boza boy muke boy bato boza mona songi to tonda kakao ba mamo batonda batatu batonda ba Kongo batonda bangala batonda sokomona tozalai na biso bien okomona wa bokomo panza bokomo panza mama wana ayenante mama Vicky ayenante so akoti abo panza mama Angel so akoti awa boko sala ni si bo panza po est-ce que Nathan comment monte vu que ça non commun ya bato nyonso ça non propriété vu que yepe mwana nzambe ko mona mabete tango yoka ngai viki na sali ni teo sali lokote. Amen. Lezana bato mosusu ba yeba koti bu panzani tozwa moko na tango tozalaki kuna na parking est-ce que bokutana na makambo bozela tana ko témoigner ka vie na ngai si ba obstacle na kutani nango depuis na bandi ko sala nzambe na réveil ti lelo témoigner à Joanne bato na kutana bango boyoka babitumbo na kutana nango bosala ni boyoka bakuluno na kutana na bango boyoka nde mokolo wana bokumisa nani nzambe akotelemisa bato oyo bazana moyen bako banda ko organiser ba conférence ndenge ba invitaka ba musicien boya ko yem o na Bercy ko koma conférence ya makambo pona Congo tout puissant. Pour il faut peuple congolais bazwa connaissance bakende ko sala lisusu politique oyo te bakende ko sala basala politique ya connaissance ya révélation pour to renverser paix ba puissance ya bikolo mosusu to dominer to tika la stable. Amen. Après banboka mosusu koma ko luka négociation na biso. Amen. Pour visa na biso ko koma les plus chers ya monde. Amen. Pour kotawa e ko zalo pesi mbwa mbwa zo akate asani asui nzambe apambola bi. Amen. Na lobby esprit asala nini apambola biso. Esprit asala nini apambola biso. Oyo wakokani nayo ajalite oyo alekio nanguya ajalite oyo alekio na nyonso ajalite solo nani akokani nayo ajalite ya solo nani akokani nayo ajalite o awana se pena lola aza acclamé o awana se pena lola o awana Afrika pena Europa azali o nani alekio na moto kachere nini oyo alekio na moto azali nganga nini oyo alekio na nguya azali te yawe elonga nanga aglani nayo solo azali te Yesu
esprit nelonga. Oh, nani aleki yo na bozwi ya solo, nani aleki yo na mayele mokote yakokani na yo ibongi mabolongo nyonso ngumba mela yo ibongi mitema nyonso endima kobongwana papa kotikanga tina maboko abanguna yamba loba zalite papa kotika kongo tina maboko abayini kotikanga tina maboko abanguna soki te bakotuna ngai wapi nzambe nayo ajalite Yesu mobali nelonga akokane nayo ajalite yemba lokola militaire azokende tumba ayebike banguna bazana esika tel ase préparer ake bitumba ajalite Yesu nangaye mobali nelonga akokane nayo ebongi yolimbisa biso nkolo na nkuya omaloba nayo ebundela biso obanguna mokili bakani biso obanganga mokili bakani biso tokobanga te yozali longa tokokima te bitumba oyo azali te ebongi nguya ya bandoki esila kosila banganga basila kokeya nani akokani nayo azali te nani aleki yo na nguya azali te. Merci Père de gloire. Merci Esprit tout c'est puissant. Tu mérites les gloires et les honneurs. Azalité oh Yesu mobali nelonga oh azalité. Merci Esprit tout c'est puissant. Merci le maître des temps et de cette esprit. Merci incomparable. Loba esprit tout cet puissant. Esprit tout cet puissant. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Maître Yatan. Paix à circonstance. Ozali incomparable. Ozali incomparable. Oyo akokani na yo azalite. Oyo akokani na yo azalite. Namoni yete. Namoni yete. Ezala na Congo pe mokili mobimba. Ezala na Congo pe mokili mobimba. Ezala na Congo pe mokili mobimba. Oyo akokani na yo azalite. Oyo akokani na yo azalite. Banganga basi barenyaki. Banganga basi barenyaki. Ba malfaiteur basi barenyaki. Ba malfaiteur basi barenyaki. Ekomi ngonga ya basantu. Ekomi ngonga ya basantu. Ekomi ngonga ya temps de vengeance. Ekomi ngonga ya temps de vengeance. Kisi efukama liboso ya kombo na yo. Kisi efukama liboso ya kombo na yo. Lobaka ona zoloba. Kindoki efukama liboso ya kombo na yo. Kindoki efukama liboso ya kombo na yo. Basali ya Satana bafukama liboso ya basali na yo. Basali ya Satana bafukama liboso ya basali na yo. Nguya ya ténèbre efukama liboso ya maloba na yo. Nguya ya ténèbre efukama liboso ya maloba na yo. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom du feu. Au nom du feu. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom du temps de vengeance. Au nom du temps de vengeance. Au nom de l'esprit tout cet puissant. Au nom de l'esprit tout cet puissant. Tikala kimia. Esprit grand redoutable, tout cet puissant, merci.
Encore merci, merci. Merci, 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 merci. Esprit grand redoutable, le véritable sauveur défenseur. Esprit protection, esprit présent, esprit bénédiction, esprit délivrance, esprit témoignage, esprit force, esprit renfort, esprit tout cette puissant. Tu mérites gloire, honneur, louange, adoration, puissante force. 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 Merci, Esprit tout cette puissant, parce que tu es tout pour nous. Tu es tout mystique pour nous, tout miracle pour nous, toute force pour nous, toute victoire pour nous et toute solution pour nous. Nous sommes reconnaissants. Esprit grand redoutable et tout cette puissant. Okoti biso na mbula ya sika. Pona mboka Congo, makambo pe ezala ya sika. Oyo nyonso azali ko invoquer bikeko. Oyo nyonso azali ko invoquer makila ya bato. Afuka maliboso ya kombo na yo. Succès na ye esila. Oyo nyonso azali na base ya ko détruire mboka Congo. Succès na ye esila. Mikwa na ye esila makasi. Misisa na ye esila makasi. Mai na nzoto elimwa. Makila na nzoto na ye elimwa. Miso na ye ekangama. Aye bake mboka o ezali ya yo. Mokonzi ya mboka o ezali yo nzambe. Papa ngonga ebeti. Lokumu o topesaka yo esprit tout cette puissant. Ekende pa ya moto te. Mwana moko te ya temps de vengeance à cause de fête. Mwana moko te ainsi dit l'esprit à cause de fête. Parce que yo oshuwaka te. Ozwaka pe de fête te. Aucun jour okotika biso to kasoni liboso bandoki to banganga kisi. Nganga kisi nyonso, ndoki nyonso, assassin nyonso, général nyonso, instrument nyonso ya monde ya ténèbres. Ako présenter liboso na nga mosali na yo. Liboso ya ban ainsi dit l'esprit. Na ndenge ya molili, na ndenge ya orgueil, ako sa genouiller, ako kauka, ako zanga ya kosala pe ya koloba, pe kombo na yo ekokumbama mokili mobimba. Na yebi ko bombi ba surprise ebele oyo kosalela bato na mokili. O bombi connaissance ebele oyo kotombola na yango Congo. Merci parce que ozali komema Congo na Congo tout puissant avec l'esprit tout cette puissant. Na pambolio nzambe na bomo. Tika ete ba oba kosala politique lobby, basala politique ya révélation pe ya bon nzambe au nom de l'esprit tout cette puissant. Tika ete bato ba yeba pe ba sosola ke kisi ya moto eza yo nzambe. Tikete bato ba yeba ete kobika evandi na makila ya bato te. Nzambe na lola. Ba o nyonso bazo sala ba démarche ya koluka bana na nzambe pona koboma bango. Tika retour à l'expéditeur et salima. Tika ba armée na yo, 7 armée na yo. Ezinga bana na nzambe nyonso. Ebundela bango bitumba na boto pe moi balonga na kombo na Yesu. Pesa solution na o nyonso ezali posa pe besoin pour mosala na yo ekende liboso. Trouver ba partenaire au baza bana na nzambe au bako contribuer pour que ton œuvre ekende liboso. Au nom de l'esprit, au nom de l'esprit qui accomplit, au nom de toutes les paroles mystiques de l'esprit tout cette puissant, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Tobete l'esprit. Amen. Kola pambola biso. Amen. On a le loto sukiwa. Merci. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo.